Regardez ce qui va se passer ici. Mais courage n'a eu quand même. On est aussi pénalité. Physique n'a eu. Vous êtes hypocrite et tout. Ok, merci. Yé, ceux qui ont monné quelque part, approchez yo, les amours au solanae. Oui, pourquoi pas. C'est un garçon, Aza bien, Aza Gitoko. Habillement naïe, n'a pas garçon. Et la presse à 40, il y a bien. Habillement, nous avons Bon, bah, chemise, boyer et tout. Donc, et la coupe n'a si porté en côté, en fait, comme on en rouge, ça ne me plaît pas, en fait. Voilà. Et Aza n'est qui toko. Bon, Aza va bouna ngate. Ngana mbali ya milai. Donc, comme denga zali, na denga yaza et simbate. Donc, dans ngaba mina mibala bala taba manesti. Et normalement, le baba escroc. Donc, simbate. Pas pour la manette. Manette, aspect physique, nyonso. Merci. Et bon, kasi pour nayo. Aza bajar abasolingaka. Dans années, bajar basina lingaka mais les boumunde siko. Biso mbato nga basima bumulite ya mboya biso makasi. Non no botité mais libuma munene. Soko boti ozande nini donc ma plan les bumute na nsinde kolia. Madame tolérance madame. Son lobby fani yo kinga na plan lobby na. Oza ngo bakisa eloko. Mais la monde est timide aza moi on tunu ça. Timide ma belle, alors c'est le monde là. Hello, tiens, on me soit tout le monde dans ma plaine. Ok, merci. Bon, tous on a biso awa boy. C'est quand déjà les simbatés, les étudiants déjà les simbatés déjà fait. Mais Aza commissionnaire, non? C'est ça. Les simbatés, les commissionnaires. Bah, kosa yo déjà. Kosa ngate mais toi qui au Luganda de façon au kosa yo simbaté. C'est quoi yo mobile na? Non, ouais, biso c'est sérieux. Nous avons une agence là même. Ouais, biso c'est vraiment sérieux. Je suis désolée pour la agence. Merci. Et bon, pour nayo, y a zali mutu soko moni okokiko ozamwata en solana e. Quoi nité? D'abord, avant notre taille avant la simkie, mikolo, les amoureux, faut taille. Biso babani baltolingaka basi o bazaka azali kolona. Ok, et puis na c'est ja on maman c'est ça en fait. Moi soit dans le balinga moi c'était kitoko teno balinga moi si oyo mutu ezosala. En fait, le logo est attiré à ngani moto za na kitoko. Et puis par après na yo découvrir ce que za na mutu ou pas. Na lo baki yango awa na linga d'abord premièrement kitoko. Merci Samy. Na pour s'améliorer, moi je t'ai donné un conseil. Yo le bisu qui n'a pas su vous n'avez au kacha. Na pe sur. Mais toi tu as des choses qui au gomelora ou tiza. Qu'est-ce que je peux pas améliorer? Ma taille. Non. Ce que tu veux dire? Non. Pour la taille écoute, ngal n'a pas seulement quand même il a été trop. Mais trouve des arguments solides. Kasi trouver argument aux solides aux aussi pour la nangote. C'est bien, merci. OK. Oui. Merci. Non. Regarde-moi droit dans les yeux. Ok, merci, passe ton chemin. Pour Anité. Déjà, sa façon de s'habiller ne me plaît pas. Merci. Ballon. Moi, on avait 4 ans. Et nous, on a ces pénés, on a bien. On a bien. On a c'est un make-up, nous sommes trottés. On a bien. Mais nous, on a ces pénés, on a ballon. Et ça, par rapport à Yamanoba ou Lobby, qui sont dans mon bali, la solide, ça passe. Par exemple, aux yeux artistes. Par exemple, au bali docteur. Par exemple, au bali pasteur. Déjà, artiste, j'aime pas trop, je m'excuse. Moi, je fais déjà la communication. Déjà, artiste, c'est sympathie. Pasteur, si Dieu est levé, si nous avons la ligne, ce que ça se fait, ça peut la casse, on peut supporter. Mais ce qu'on le but, au lobby sous mais quand on le but, on peut ça casse aussi. Mais l'avance au lobby
que olingaka mwala solana batute mais maloba s'il te plaît maloba tant to lobaka il faut to pesa un peu ma mot hein tant on la linga mbala solana batute ce qu'on est par exemple sur bimi libanda ba to sauter apparemment tu m'as mal compris on comprend les gars bien lui aza trop basité donc la linga mobali a solola mingi na basité c'est ça qui est non eza maloba na yo hein tu peux pas échapper ça ngana top non na tobo liango par rapport ya maloba parce que on a peso ba critère ya batu o basola na batu donc aozala kana batu basola na bango so par exemple net yoza boso bali pasteur o tse mtu pasi obanda olinga te asola na bandimi donc so afalika na mundimi surtout ça na kata ba imala moko kotombo bon déjà yeba mo basa mo bikisi na la kaba jalouse balinga ko partager te baza moins compliqué letinga za ba caprice nanga nalinga mibali penda mikusi lokola bino telimbisanga on aza mokusi na moni ope mokusi déjà on passe problème ezate toke boy merci donc nasepela mobala za molai costo extrêmement bien mais aza ne présente merci aza bajar na yo non wani te bandenge na lingilelaka déjà non ezo concordé te eloni nezokoma mpenza te bisika wana l'éloquence déjà et ça ne va pas et deuxièmement outfit encore ça m'attire pas. Je sais pas yoka na lingala te bon moi j'aime trop l'excellence l'excellence moi trop moi souvent ça fait bien à pesa makamba et à pesa te voilà. Ok, merci. Toya Awaboy. Nadia Miracle, j'ai 27 ans. Merci Nadia. Oh, pas celui ballon na opone. En fait, Coco ta coach Kaka, il a dit déjà ma belle. En fait, pas d'aspect physique, donc il n'est pas attirant. Déjà, et puis du coup, on va à coach sous. Et non, ça va pas marcher. Coach, que tu as bien beaucoup profité. Ouais, n'a pas profité d'anga, mais sauf que Elukana na bimisa bitumba na salle de sport parce que bango vraiment bato batinda déjà bato na liwa donc ça va pas marcher mais autrefois so ba bengisio il faut quand même essayer ya ko bongsa auto ko arranger habillement non ça fera du bien quoi mais en taille ça va et puis merci. Merci et bongo ponayo coach azaba gunayo bon pona kozala clair azaba guna ngaite ni ne sale bagunote nalinga basi ko bachaka te te voilà en bref nalinga basi ko bachaka ba teinture te et puis babu bangisanga ko azofina basi pere pino ko serre mo panaye akoyo sampe so ne misabato ya omoni na bangi donc on itikali dans le normal ça vraiment très bien habillé mané c'est bon merci au bangi ici Judith alobe ko yo ksaye pesoni na misabato aza bajar nayo malheureusement non té déjà nanga té toi ni té tout détail té mais amono comme takala genre azomona jinini nana 24 wana kosi ya jo abaso balata bilamba basiasi ndeti biso tolinga komi batela nzoto po topesa na valeur mpona na tobiyema oyo epese ngai donc soki na baguna ese na nza te nga mpe na baguna nga na bima olatelamba vraiment mingi sersi te mpona se protéger na mipesa respect na nzoto nanga donc c'est normal mais 24 ans ça te colle pas on dirait bakosaki yo age on vraiment faut bandi otala naza na 24 donc wana tolinga na samba seka nzoto nde kominoki nakobi te naza bien yo nde soko monene emsomeli vitamine bien ya sport bien ya sport so eza esenga olingo omona masi makasi po soki ya masi eyaka partout yo amoni eyeka likolo monene na masoko eko mosusu eza moke ya sport ya bien non ndeti nga mpona bataille ya sport wana na pression ngo te po masoko eleki minene odenda c'est ça ndeti nga naza nanga minene te mais moi quantité parce que mobali so aza masoko minene te otambola kwa ba deux fois wana uti mboka ngo bisa besanité toke
lelo na mokila lelo bato bakomense compléter mwasi azoluka mobali mpe azoluka comment se fait-il yo moto oza na mokili osala leloko te loko olobi keno mo ozwaka ntango olamba tosala sala ata malewa donc c'est un peu ça kaka kozonga eporter vraiment conseil ayeba soki azoluka nini na vie na merci aza bagu ya mibali oyo basepelisaka yo te po aning te ngalinga na mibali ya libandi te bala libandi bon na basoli ballon na na sepe na komona ete komoni Plamedi na se souvenir na zai na ex manga moko moni na Plamedi mambo asala ngai banana na inosanti kombana te deuxièmement nazala un peu trop jaloux c'est un peu ça mais sinon aza na ye aza bien na moi ça naturel pas trop de maquillage trop de perruque banini taille na épée c'est bon sur la boti à fond au beau t'as déjà faudrait économiser bon c'est bon mais pour naka kombo ndi na boy obi ozala mobala jaloux ki jalousie na yo kasi ye ntango ndeko bazongisila ye ballon esali yo jaloux bon non même pas ça na nga na pasola kala bon na nde ozela kaka nayoka epe natina suka mais ezaka mpona kombo soka ondima changer kombo c'est bon parce que quand je vois Plamedi namonaka ex na ngai donc bamauvais souvenir naza motu mo naninga basouvenir ya mabe te donc c'est ça sinon azan est bien merci oko changer kombo na yo mpona ndeko mobali aza bagu na yo olingaka aza bien ye pena aza bagu mais mpona kochanger kombo ça difficile po kombo eza maman non kombo eza prénom mais non na yo non eza neti ngai kombo eza molongi kombo nanga eza Michel mais na mipesa dadi tu vois yo koko changer kombo donc mpona ngai azaka déjà na basurnom bato babengaka déjà mais na nini nde siko nayoka Plamedi te parce que c'est comme si na bandi souffrance na ngai non changer kombo ya famille na ota kombo no Plamedi na otika na Plamedi timba mais na nini nayoka Plamedi te merci toya kasi awa Plamedi maison au Basili Ballon kombo na ngai Alphonse j'ai 34 ans premièrement entré na ye déjà aki mutu mo loa na palpitation loa na chimie mo boga rebelle troublé ekimisi maloba omona donc vraiment tu vois ça confiance na yimoko ozomona boye na vie on a ba réalité bele so momi déjà ala loa défenseur ayaya na bolingo musu ya mo na yebi ne koloba français te mais so momi na pasola nteko bi na ya va sale fort momi à base so momi à la perte ibada ye porte entrée ngomona confier moi vena ngakwadra lubage kitoka mama balakisa ngona bato nyonso te yesu aza place oyo bato bayaka olia place oyo bato bamona kai mais quoi na force ya ye moko ya confiance ni moko donc c'est un peu ça mais apena na taille aba couleur ngalingaka loka na pasola ballon po azaki na confiance ya ye moko te so azaki na confiance ni alinga se sentir à l'aise alinga loba toi déjà 4 ou perd de contrôle bosu so monita musu tout le quoi bato et salonde donc à moi si kitoko vraiment mais force na inde pour en fait aza bien et ba critère à lobi wana naza nanga mais non loba non 5 septembre ba question na kati oui nanga naza nanga capricieuse naza pe cadet sa famille mais liko na mfbe mo pe na tumbuka pe mwanda moi ma suis na tomboka mais na mélange on so mibali mais nenga na tuna yo bi ke non c'est pas bataille bu gasiko na biye mon nga nyonso yo c'est pas non pour nga garder na ba yo mwinde aba jar na yo bagwa basolingaka oui ça va
Ouais, c'est pas grave, ça va, c'est bon. Question Parce que moi je suis doux, c'est bon, ça tombe pas, c'est pas grave, je sais que je n'arrive pas à gérer. Question Moussoussou. En fait, bon, Naza n'a pas mal de côté Moussoussou, famille et autres, mais Naza n'a femme de ménage, Naza la qui nous. Puis le qu'on a une fille. Bon, on est habité sur aussi, puis on a une fille, mère que moi je suis moi ça là, et ça là, il pas battu. Bon, déjà, tout en RDC, pour commencer, je me limite là ou comprendre ce que ça veut dire. Par rapport à Hello, c'est une femme de ménage, c'est bon. Mais au sein de la moi, non, on a posé une question. Papa Naza vivant ou pas? Non. Non, déjà, sauf papa Naza vivant, c'est pas intéressant. Parce que je sais que Naro Zanaye, mais à tout moment, papa Naro, papa moi Naro ya et nga nde na miyebi. So nazana moi si et kazana moi nanga. Je sais que moi na asa porte d'entrée facile. Donc. Moi naza âge nini? 2 ans. 2 ans. A quoi permettre nga tobola? Yemo tobola na okoto. Ouais. OK. Merci. Tozonga awa kasiboy. Balona o pona Ornella poni. Ouais, Ornella za m'embêter à bien, mais préféré te. Poinité. Point barre. Merci. Aza bajar nao? Non non. Poinité. Tété. Hey! Tokusuka wana. OK. Donc abiloko déjà na ba famille sona déjà mabe. Wa confondre na ba fimo ya ba sintosh pendingemo. Donc sona déjà fou. Merci. Aza ba goût ya mibali olingaka? Bah, alembi de trop. Aza trop ya kulemba, je sais pas pourquoi. Excuse-moi pour ça. Mais à part ça, il est bien habillé. Juste que Aza trop ya kulemba et moi ça marche pas. Kulemba na koloba na ye ou bien na façon karozo talela ye? Physiquement, il est trop fatigué, je sais pas. Merci. Nakomona Aza na mabete, Aza na bien, mais du côté caprice c'est aussi mbaté. Vu qu'elle est capricieuse, ça va pas marcher. Yo polinga ba bondela kayo mingi? Non, nalinga ba bondela ngai mingi te po du genre déjà le début nga na mutu moko nalinga logique. Déjà ko bondela mutu na kokate. OK, merci. Et bongo pona yo, azali baguna yo? Hey! Eza na bien. Na invité chemise à la teze ali puta tondeli. Eza ali puta? La chemise ali puta. T'es ici na onde mako ali puta, siko. Nous vamos taquer mariage coutumier. Na montre pe eza ya qualité ya bien te. Déjà tant alo baka ko caprice te. Ngai do esimba te pona bon. Aza pe baguna ngate. OK, merci. Giovanni, 25 ans. Merci au passé le ballon pour année. Déjà de 1 Azana T vulgaire. De 2 nganaza mannequin dans les amuki na zambingate. Donc voilà. Yaza baguno? Yaza baguna ngate. Wani? Mamone loko assassin. C'est normal le baba bongo, c'est normal. Mais par contre, ça bongoté. OK, merci. Kotala ngabwe pona kitoko ndeka na kalisa. Yo oni yo bendo zabwe. Fojo. Kotala obwe. Ozate. Tous la raba des ans au monde. OK, to kutana. Tout par terre. OK, total. Au contraire kutu na informer on a zappé na projet ça marque na ngao. Kombo na ngapi tanga ba. Ah. OK. Beta. OK, merci. Oh, moi de la foufou ba ba. Ya wana normal. OK. Wow. OK. Malheureusement, pour nayo, ba ballon surtout EKI, mais nangina senga yo merci. C'est payé na moté. Voilà. Ça n'engage que moi en fait. Tanga maramba mbongo ne c'est pas na moté. Oui, son bon exact au pesa mais belé ne moté. OK, merci. Azaba guna. Déjà kotala eboye, na kaise déjà ndiraza moi si. Donc ici mba pekate. Aucun que moi si poni. Par rapport à jupe, pantalon et c'est pas signaté. Yangwana kaka. OK, merci. Toya boy. Nyonso eza ko pasuka.
Ok, donc les abachons à bango, de barbagoun, les abachons à ngate donc. Malheureusement, mais je vous rassure que peut-être ligne de voix quoi. Pourquoi vous regrettez à la langue? Ligne de voix. Na tangi pour moi mututé, na bika moko na kati na bino. Ok, bon, donc, merci. Voilà. Okay, merci na nengoye na cause amiko. Déjà ba chapeau bolinga ngote quoi. À l'époque. Wanaka chapeau na na taille. Bon, ils sont normal. Vraiment, la raque, bon, dans le bain, c'est normal. Ok, merci. Toleka awa boy Rachel moko pesusu